Cindy Lecoeur, na Suisse, azo kene na Genève, na mobali na eko fiolomide. Pendant ce temps, maman Ali a komi ko lia na Facebook. A komi ko lia na Facebook. Mwana na Edith Stone, a komi biloba loba. Azo komiti a place na yete. Mutu azalaki mutu ya, ya toze kota la ekaka na ba Christian Dior. Toze kota la ekaka na ba Dolce Gabbana. Tomona ye azako kanga foto na ba Rihanna. Metala ya komi mutu ya a komi na ba basesi ya ba Kissinjora. Keina epupa, je suis fier de toi. Kelia epupa, je suis fier de toi. Ces deux filles-là nous ont valorisé valablement sur les réseaux sociaux. Elles sont en train de promouvoir, de faire la promotion du concert de leur papa. Keina, côté kuna, donc, nini, you arena, papa, you arena. Bawarobo kende, Keina, azako kumisa, azako sa la promotion à papa na ye. Mais ya ine de vergonde. Ton propre père azako ene na concert. Mais yo zako sa la promotion ya mutu mususu. Oh Mayday, Mayday. Dis d'histoire, moi je vais te dire la vérité. Mayday o batu azako kaniso zako yemba pona ko, ko, ko suisa batu motema. Mayday ya dit d'histoire. Azako lela damso atikaye yango eboza komona Didi Stone wana il faut accepter que la fille si elle souffre azalaka na mutu o azale ko tiela motema ezalaki papa na ye papa na ye pe bazane na problem donc la fille azana mutu akotenga melati azaka kayemo ko atika lida le vide yango boza komona azako lela. Meide yuana azako lela. Damso azonge la ye. Damso. Damso angope azako mwona mwasi ya boye. Mwasi wazako kumanke papa na ena rizo sosyo. Didi Stone. Tu paske damso ako zonga pena ko zwayo. Damso pena damso. Apre ba makamyo sa kusala na rizo sosyo. Damso azwa ki yopo azako mwona ki ozalaki na liniere ya kofiolo mide. Bazako biso tuna kongoto zako kumisa yo na ba Christian Dior. Soko lati elamba na yo. Eza la mutakala tozo kumisa kaka. Paske toze komona image moko special na kominote na biso kongolezi. Nzo kandeza nakati zalaki vide. Mutakala ya papa ezalaka sacré Didi Stone. Que ton papa soit dans les bons, que qu'il soit dans les mauvais, aza papa na yo. Biso toza pona kusala bemission, hein? Mais yom toza ko souffrir na ndako. Comportement na yo, yango bon o baby si relation. Comportement maman na yo pe a baby si relation. Tala maman Ali ya na niveau na ye, akomi kolia na YouTube. Akomi kolia na Facebook, bakangi ba photo, ba video, ba tchi na Facebook aza kolia. Sika Didi Stone yo kanisi ko fali pupa ako zwayo okomi na ni Didi Stone ipupa. C'est impossible. Ye moko azana incapacité ya ko gérer bana na ye. Ye moko azana incapacité ya ko linga bana na ye. Sika yo kanisi ke yenda ko pesa yo bolingo. Didi Stone eko sala yo ndenge nini? Soki omoni kofi na keina epupa baza kotambola. Parce que Kofi azalaka mutu a stratégie. E bongo soki Kofi lobi bomoni kaka boye. Azana Europe. Azana bana ya Kofi ole ya fali. Fali pupa azana bango. Na nikimenga bakeko beta turu. Bakeko somba ta bombo kaka place moko boye. Boko loba nenge nini. Boko finga bana wana mlandenge ako sakanate. Mais la même chose za ko leka na makambu ya Kofi nde makambu sikafalia za ko sala. Comme Didi Stone pe aza mutu aza na motemo za ko senye bauti ko boya ye. Musala pe aza ko sala ya malonga zo mona na pete. On dirait contrat na ye pe ezate parce que mutu ya contrat akoya na niveau ya ba Kissinjora te azala na ba télévision ko sala ka ba clash encore na papa na ye propre.
Nauti kota la mwa video moko waza kochia ba mayday. Lobby pe kuna chaki mususu. Akomi kosala tive me konetre. Nani muta kolinga kukonetre yo mama. Osho konetra mi bali deje bele. Nani muta kolinga kukonetre yo. Sala nanu osa la konesansi na yo moko. Didi Stone sala konesansi na yo moko. Solola na papa na yo. Tika kiempolitesi na yo na televizyon. Tala batulokola ba keina ipupa. Yo somona keina aza kufinga batu. Ube mama na aza mutu aliboso kusala divorce. Tala nani Amida. Amida ya kamere. Azalaki na jibe. Mutu ata moko te asea yoka na munoko ya bana ya jibe baza kufinga soki nani. Nani mutu ayoka makambo ba junior piana. Afinga kasoki nani. Baza, bana wana bazana. Bazana limiti. Bahebike comportement. Ezala divorce. Ezala nini entre papa na mama etali bango te. Eloko batikali nango eza ko respecte mama, baza ko respecte papa na bango. Me yo ozo bima ondire ke tiye la self fille ya bastare ya Congo o baza na problem. Mama, Soraya baza kuna. Bajib soki banani, bajinol pia na baza kuna. Mama na waza mutalibo sote ko boya na miya musicien. Tozaka na exemple directement wana ya nani ya ya soki nani omwasi ya jibi ya kala Amida toza na ye oza mtu ya libosote oza metisi ya libosote bana ya basora bana ya jibi baza pe ba metisi yopo oza metisi bango puka baza ko se komporte bien yondo oza ko pete ba plombe kaka kaka yo mama oza ko pete ba plombe dango nalikambo nini yatina nini nani mtu aderanje yo paske na minicho yo. If so ki bana ya jibe pe basala kama kelele. Ndeso yo pe osali makelele to koloba. Oh, bana bazako yo kapasi. Me bango kuna se normal. Bamoni bazako se comporte normalement. Ba ebi difference. Papa o bazana ya lelo. Yo si mo yoka bazako finga papa ya lelo. Na papa na bango ya kala o so ki inani o yo didiki nani. Bo si mo yoka bazako finga bango. Paske ba ebi ke mutu na mutu azana vina e mama ne soka moni ke lelo lingi kubala o. Bangoni ba kupekisa mama te asala boy. Limite na bangone fils ke ba ebi kupesa bangore mama na bango respect. Soki mama na bango abali baza kupesa pe mutu wana respect. Mpapa na bango pe baza kupesa ye respect. Bino bo si bo yoka ke bana jime baza kwa kusala makelele na rezo sosyo. Eza la kakande yo mama na biso yo kakande oya. O pumbwa, o sote, o lakisa batu mipende, o lakisa batu pe mabele, o saliba make-up pona kolo yako finga kaka papa na yo. Mama, bana jibe pe baza kitoko. Tala bana ya nani, bana ya fali, bana bakina, baza kutu ya bametise te, mepembe na bango kaka undire bametise. Epwisika na makambo nyoso ezaki. L'opposonde batu bazako kipete, batu bazako tala comportement o bozako afiche vis-à-vis na public. Sika lelo kofiso babandiko manke kofi, bazako loba kofi azako aibi ko edike mwana te. Pandake kofi a edike tomoni pe ba diplome na oti kozwa. Kofi a fe sa part. So kiyo sika ozako sala kiteti, batu bakomi kokosa ke le didi soki didi kofi olomide amie wana lukuta. Ezalo ya miete. Sika baza ko lingo koma empoli makasi. Yo oza kofi olomide a miete. Se lukuta. Lukuta. Kofi ataki na kabatu. Mea finga. Oso mwona sika kofi aza ko make papa na ye respect. So yo oza kofi a miye. Oso yoka pala si kofi aza ko make mama na ye respect. Oza a miete. Ozo yo kisande papa na yo soni. Ozo yo kisa papa na yo soni. Ava o tuta nanu tolo. Tala pe bana ya ba mizise msu baza wana. Sika yo ukangamina fali. Bongo sika ba keina ba ukangamana nani. Yo omitie plase ya ba. Yo komi kosala kutuna publicite koleka. Papa na wazo kene na Swiss. Papa na yo kofi azo kene pe na meme datu wana na Swiss. Sala pe yemba pe ba miziki ya papa na yo. Sala pe publicite ya papa na yo. Sala pe marketing ya papa na yo. Sala soki promosyo ya papa na yo. Ona sala marketing na klasi. Mezo koka kusala ila papa na marketing ite. Papa zana album legende. Olie osala ta marketing album legende zoko kate kaka makelele. Kofande la batu. Bilobela ya pamba.
Kofia to tena Suisse, ina mwasi na ye Cindy Lecaire bako beta concert na bango, soki okolinga kokende te ya ngonde ko pesa o jalousie, mais en tout cas tu dois savoir que papa na yo azam déjà marié place mususu. Olingo lingate, il faut savoir ko se plier na ba volonté ya bato na ba na banini na ba choix ya mutu. Soki yo oza kozwaka ka Cindy Lecaire lokola mwana musala, azalaka mwana musala ya presque longtemps. Mutu atika la kana fonction mon côté. Yo zalaki élève, okome étudiante. Ozalaki ka fie andako, un jour okoma ki pe mwasi ya mutu. Ya damso. Ujou mkona mousu pe okenda ka classe, mutu azalaka na ba étape, Cindy peza na étape, azalaki mwasi ya batu. Azalaki mwana musala. A komi lelo mwasi ya kufiolo mide. Et puis na minicho azape chanteuse, aza figure publique ya mboka pesa ye kamwa respect wana eloko azako sala yo nano sali yango te ayemba azako contribuer na orchestre na bino osio lia mbongo ya Cindy mutoki na ye boso bolia yango deja na vie donc bo pesa ye mwa respect na ye azako continuer kosala musala bo soutenir evre ya papa na bino bo tala makamu papa na bino azako sala te parce que wana itali yote tala eloko nini azako sala pona ko protéger yo pona kolesa yo soki musala wana eza kolesa yo soutenir musala wana olia ko se pumone tala bana lokola bakeina na bakelia mam papa alongoli tatu bosi boyoka mwana wana aleki na réseaux sociaux koloba papa azoko beta na akende ko beta na kungu mwana azako poster malgré ça mwana azako poster ba news ya papa na ye parce que azako linga Batuba kende ko soutenir papa ye pesa ko soutenir makambu na eso papa za ko silika etala ki na yeyete meye za ona pona ko tala musala nini papa za australia ke ninde na ko sala pona contribuer na musala ya papa ke ina za ko sala ba promotion ke ile pesa ko sala promotion mesika yo oliota la ni anga ye kongo na biso papa atiki yo na DDG Dolce & Gabbana Papa atiki yo na basoki ba Christian Dior. Memu kolo papa atiki yo okiti okome na niveau Kissinger. Okweyi okome lokola Grace Mbizi. Opalpite okome lokola Karim Mokonzi. Mama. Angaye. Inospi na Madeleine le 1er décembre. Ekozala somo. Ako jeune wana pe kusakana na ete azana makambu na ye kombo na ye le faiseur aza annonceur ete azana ka faiseur nzembo deja lipeka yena yemi alade e komi na 600,000 na 4 na 6 jours na 600,000 vie donc da moins à 2 semaines nzembo wana okene na million nga na pe si okoka ino subi ba chance oyebi ke biso toza ba to sepelaka na miziki na yo biso toza ba to télécharger ka to streama ka ba nzembo na yo Et l'eau qu'on y a sur la bien, tout ça, on a pour nous soutenir. Alors, on est dans les bons. On se revoit dans la prochaine vidéo. À plus. Bye.